Alléluia ba mama. Amen. Alléluia. Amen. Lelo ezali pona ba mama. Ezali deuxième mercredi na biso to sangisa ba mama. Ba mama ya mitema na Nzambe. Mama ya motema na Nzambe motema za kolimbisa. Yango toza koloba lelo na lokota na biso moko. Ça ne concerne que les mamans dont le cœur pardonne, les mamans de Jésus. Yango toza koloba ba mama. Oyebi likambo ko tungisa biso ba mama yoko za ko tungisa biso ezali makambo oyo basi ba lobela biso. Toza ko kenesko na buku na biso par exemple ya Apocalypse 3 20 elobi nini toza koyoka mama moko aza kotaka na mongoro makasi. Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui. Je souperai avec lui et lui avec moi. Toyoki wan. Leto bandaki mama luka libela déjà na Romains 19. Leto bandi biso nyoso. Tota kozongela bopo ba mama, passe on dirait pas eza na biso makasi. Makambo to sito eba bandakala. On dirait to ali ko simba te. To wane zalaki baza kolakisa. Ndenge nini? O kutani na Yesu. Yesu lobi na telemi naza ko beta porte ekuke ya motema na yo. Soki ondimi ofungoli porte ngai na kokota. Le na kokota toko fana nayo pe toko lia nayo. Koyamba Yesu yango te nde balakisa koyamba Yesu. C'est qui est aussi vrai. C'est vrai. Yami balé toki ko ken na book ya Romains na Romains 19 eza ko bana biso ni kuna nde kotanga. Si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Toyoki ezali tozu mibale ndakisa mibale ya biteni ya kati ya buku. Tokena Apocalypse totangi pe na Romains. Eza ko lakisa biso ndenge nini ya koyamba Yesu. Koyamba Yesu lelo soko tuni ba mama nazo tuna bino wana. Koyamba Yesu mutakozongela kaka ndenge wana. Romains lo biboye Apocalypse lo. Mais dans la pratique des choses, elingi kolobelo konini. Soki tokei na buku ya ba Corinthe wana kaka Paul mutaza ko expliquer biso. Na 1 Corinthiens 6, soki bandi ko tanga partie ya 9e ti 11e aza koloba. Miyibi, bandumba, bato na bosoto, bato na ekobo, baba zali ko sangana basi na basi, na mibali na mibali, bakuluna, bakokota lola te. Alobi ezane ndenge wana bozalaki baike na kati na bino, ndambu na kati na bino. Kasi lelo bo sukolami, bo petolami, pe bo longisami. Eliko lakisa nini? Yo moto tango lobo yambi Yesu. Kwa mbese ninga lakisa nini? Tango yo kutani na mokonzi ya bakonzi Yesu Kristo. Ça veut dire moto aliko pesa yo bomoy. Oye na mikumba na yo, o depose na makolo na ye. Tango yo depose na makolo na ye apesi yo bomoy na ye. Olongoli bosoto, kobunga, nyoso zalaki nango, opesi ye, tala koyamba Yesu. Tango yo opesi ye, il faut loko moko salema. Opesi ye pa apesi yo loko. Apesi yo nini? Apesi yo bomo inayi. Bomo Yesu apesi yo, cela veut dire apesi yo mobimba na ye. Kimia na ye se koti na kati na bomo inayo. Yo motosiri kopesa ye. Oye ezalaki kotungisa bomo inayo. Ya pesi yo kimia na ye. Bongo na skana Romains 6 na 17e verset lobi c'est lui qui s'attache à moi et avec moi un même esprit. Oya kangami na kolo Yesu azana ye molimo moko. Cela veut dire tango yo bokutani na ye. Bosali échange. Obusani pene pene po biki mo biki yo. Po biki sayo malamu yo pesa ye. Oko pesa ye o zaki na ngolo kola mokumba. Ye apesi yo bomoy. Abikisio. Kasi alobi, tu dois t'attacher à lui. Tu t'attaches et tu es avec lui un même esprit. Oko kango mana Yesu. Nde makambo ezali ko kima biso ba mama. Makambo ezali ko kima biso. Oko mona kaka moto ayamba Yesu banda bambulo na bambulo kutane elongeza ya kobeba. Toujours azalaka na makambo. Cela veut dire à comprendre te Yesu alobi bakoyoka ngai. Vous m'écoutez, mais c'est pas tout le monde qui croit à ma parole. Oyoki Yesu maloba yango. Bongo azako yebisa biso. Thomas Paul na buku toujours ba Corinthe. Na wate na ba Colossiens 3. Alobini. Alobi yo moto oyo seku na Yesu. Ko seku na Yesu ngela ksanini.
cela veut dire okufaki na ye kokufa na mai ya baptisme. Tango yo bimi, cela veut dire obiki osekwi na Yesu. Yo wana muto kufaki na Yesu osekwi na ye. Eloko asengi na yo. Alobi luka kasi makambo ya likolo. Luka makambo ya likolo. Makambo ya likolo ezali nini? Makambo toza koloba. Makambo nini otouti koloba. Yesu alobi boye soko okutani na ye za na ye bomoko. Alobi luka yango. Matango yo abi luka bokozi ba likolo esika Yesu afandi. Hein? Là où Jésus est assis à la droite de son Père, de Dieu le Père, à sa droite. A bomba mikuna na likolo. Alobi luka biloko wane ya likolo. Après avoir trouvé, abi, tu ne t'arrêtes pas là. Alors, affectionne-toi à ces choses-là. Affectionne-toi. Pour s'affectionner, ça ne prend pas 1 minute, 2 minutes, un jour, une semaine. Non. Tu t'attaches à lui, tu es avec lui, un même esprit. Affection, cela veut dire, tu t'exerces. On peut s'exercer. Qu'est-ce que j'ai lu? Qu'est-ce qu'on m'a appris? Qu'est-ce que le Seigneur a dit? Quand j'ai rencontré le Seigneur, je lui ai donné tout ce qui me pesait, tout ce qui était fardeau pour moi, qu'on appelle en résumé péché. J'ai remis au Seigneur. En échange, qu'est-ce que le Seigneur m'a donné? Il m'a donné sa vie. Il m'a donné le repos. Il m'a donné la paix. Mais il dit, dans le 17e verset, il dit, toi, tu dois t'attacher à moi. Tu t'attaches à moi, tu es avec moi un même esprit. Quand on a Colossiens à l'objet, au Luki, aux Zui, mais affectionne-toi. Tu t'affectionnes, et puis les autres histoires, les autres membres qui sont rattachés à la terre, tu fais mourir. Tu feras mourir comment? En s'attachant à la parole. Tala makamozali ko kiba biso ba mama. Yesu Kristo tangwa pesi obomoyi. Malamu tout le temps ko kamata makomi na ye ko tanga. Ko vérifier. Makamuni na lobi. Makamuni ne ko mami kuna. Ndi alobi oko s'attacher, oko mesana. Po soko sali bongote, oko bosana. Leba okuta na mutu elongeza okangama. Nzoka nde na kati na buku kaka. Paul azebisa ba Romain. Na Romain 14, 17. Alors bibo konzi ya likolo, ezaka kolia mfumba te, kolia tuka te, kolia madesu te, kolia matamba te, kolia makemba te, lituma te, ou bien le yango te. Bo konzi ya likolo, ezaka komela te, o koka, o nini te, na sa publicité ba koka te. Bo konzi ya likolo, ezali nini? Ezali la justice, la paix, la joie. Par le Saint-Esprit. C'est le Saint-Esprit qui nous rappelle que nous avons été justifiés. C'est lui qui sait qu'il est justifié. Il a un cœur rempli de paix. C'est lui qui sait qu'il est justifié. La paix conduit à la joie. Dans cette joie qui est toujours accompagnée par le Saint-Esprit, parce que c'est le Saint-Esprit qui nous rappelle. Tant que nous sommes avec le même esprit, nous devons nous attacher, nous devons nous affectionner à ces choses d'en haut. C'est le Saint-Esprit qui vient nous rappeler. Alors celui-là, qui sait qu'il a été justifié, à Yébike, à Longisama, Yesu asi à Longisiye, ma maman, Yesu à Longisiyo. Yo moto Yébike Longisami, et comme on a na motema kimia. Tant qu'on a na motema kimia, et qu'on pèse Longino et Senghor. Tant ozo kota bazo mona mama tondi ne sengo mama motema kimia pona nini po ayebike ya sili kolongi sama. Elle a été justifiée et sengo ekotinda aloba alobela batu bandiko moninga nazali na longi sami Yesu asi alongi singai Yesu alongi singai asambi pona ngai aleki banzela so alekaki ayebisaka ke naza non coupable na tondisa mine sengo ozali kopa za sango malamu bakomona elongi na yo oza mama ya sengo mama motema eza kolimbisa po nini po oyebi eloko nini vraiment oza nango oza mutu na mawa te tala makambo ntango tozali kozongela bongo bandeko omona eza likambo moko na kati na Biblia oyo Nzambe atali bato atali libota anayebi bino na yebi ndenge bozali menga na oki kotika bino bote mais il faut na yebisa bino omoni awa toza na buku ya Deutéronome mbala na mbala sili kozongela Deutéronome 30 à partir du 19e verset na 20e verset Nzambe atali libota na lobitala bino na tie liboso na bino likolo na mabele lola pe mabele na zui yango témoin
contre bino na sali ne lilingi na ngai likolo elobaka te mabele elobaka te mais bino ne lilingi na ngai boza bato boza koloba mais na tie bango témoin liboso na bino pona boyeba liboso na bino mabe ezali pe malamu ezali ngande na tie ngande nzambe na tie kufa na tie pe bomoi kasi ngai lokola nalingi yo moto na sala na bolingo nyonso na maboko nango ezali chef d'œuvre na nga nayebisi yo pona bomoi. Ça veut dire bika. Mais tant yo ko bika. Obiki po lingangai. Ngai nzambe ona kelio. Lo biko na ezali po yo linganga. Ko linganga cela veut dire nzambe suki wana te a continuer ko expliquer libota naye. Abi ko linganga ezali tango nyonso yo ko kaka lolaka na ngai. Tango nyonso yo ko bombaka makomi na ngai. Tango nyonso ko sala ke o tambola na kati na makambo na yebisio. Bon, on a beaucoup, il y a le Nouveau Testament, il y a beaucoup, il y a Yohan. Yesu a l'obi yango. Yesu a l'obi, oya linginga, na Jean 14, verset 21, na verset 23. Alors, oya linginga, azali motoyo, akoyoka, ngai, akobomba makamnaza koloba nae, pe akosala unga na lingi, bon ngai na tata na nga toka kovanda na kati nae. Abi motoyo ya linginga, azali motoyo, azali koyoka makamnaza koloba, azali kobomba, pe azali kotala, kotambola ndenge na lingi. Tala makambo na lingine pseudo mama omoni makambo cela veut dire ko zanga esengo ko bosana keso atuni oyamba yesu melongeza ne sengote oyamba yesu botozo mona réaction ya muto yamba yesu te oyamba yesu oliko pesa vite po bosani po yebite alobi toke na psaume 1 alobi makambo muto ne sengo azali moto oyo na psaume 1 kaka alobi heureux l'homme qui ne marche pas sur le conseil des méchants qui ne s'arrête pas sur la voie de péché, qui ne s'assied pas accompagné de moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la méditation de la loi de l'Éternel. Moto ne sengwazana son totuni mutuna mutakolba ke moto ne sengwazali moto atambulaka atele marato avana te moto ne sengwazali moto oyo azali kotanga makomi atata na ye alobi tu lis ça jour et nuit médite ça jour et nuit tu es comparé à un arbre planté près d'un courant d'eau. Tout ce que tu fais, ça va réussir. C'est ça le secret que Dieu nous donne. C'est ça le secret. Mais le secret qu'on te donne, on doit ça la tête. On a tout le temps, on a un comportement bizarre. On a les cinquantés, on a cela veut dire aussi au PC Mikumba Nyoso. Au Kozonge la Gombala Nambalate. Soki omoni na miso bingai na sina pesa mokumba na kolo na ngai nakata bomo ina ngai nazaka kana Yesu mokumba ekotungisa ngai te maladi ekotungisa ngai te kozango ekotungisa ngai te bana na classe bazofuta te ekotungisa ngai te likam eloko moko ekotungisa ngai te po nyonso ngai na pesa na kolo Yesu. Omoni différence ali na mboto azali ko se souvenir na makambo basala ki bakutana ki na Yesu moto yakutana na Yesu apesa Yesu mokumba nyonso opesi Yesu mokumba Yesu azongiseli yo kimia na kati ya bomo inayo Cécilie alobi ko banga lisute mais à condition kangama na ngai nde lelo mama nde ko na ngai ya mwasi mama ya église mama ya libota yo ozali pembeni mosungi oza mosungi oza mwasi ya pasteur oza mama oza na ba misala na église oza na ba responsabilité na église pe na ndako pe na foyer na société simba makambo yo ko regretter le commenter comment na te ki bien anga na yamba Yesu na zo comporter comprendre kangamba na Yesu osio yamba ye ndima makambo na yo sali lelo o yo sali ko zongle susu makambo susu te na kombo na Yesu tika bandeko makambo tozo loboy esunga biso efanda la kati ya bomo ina biso moto musa ko sunga biso azate obele ko tanga makomi na nzambe ko yoka o ya lobi nde ko sunga biso ele comme ça ezalité. Mais bien aimé dans le Seigneur, je pense que c'est ça. J'ai essayé de citer le verset biblique, le texte biblique en français, mais j'ai expliqué à les gars à cause de nos mamans, que nos mamans s'imprègnent de ce que la Bible dit pour qu'elles retrouvent aussi la paix, la joie, la justice que Jésus-Christ nous a donnée. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Soyez bénis toutes et tous. Amen.